Les amis, bonjour. Heure nyonso boyamba ngai oyo ya bino Will Mukena le mignon sexy mokona. Alors c'est sûr bozokamwa bomoni ngai na micro na telemi liboso na bino ebokamwa te boyebi biso émission na nosala kala esika ya mindule donc ezongi sikoyo susu na temps. Alors esika ya mindule ezali émission oyo ozala basée sur les artistes oyo bazo progresser awa na kati ya diaspora surtout en Angleterre. Alors nakosenga na bino baartiste nyonso to oyo azolanda nga oyo ayebi kaza artiste ou bien oyo alingi akoma artiste, boya koluka ngai, bobenga na numero ezali liboso wana. Na banda koleka chaque samedi na Sepela TV, na Boss Brothers TV, na channel 121. Bomanke nga te, chaque samedi ya nozala wana. Et d'autre part tokosala mpe promotion surtout mpona basapeur, mpo toyebi ke musique ekendaka nzela moko na sap. Alors lokola eza mama mindule, bino boyebi kaka, boya tosolola, todéveloppe, tosala yango ezala kitoko. Et non seulement ça, bato ya business oyo aza na shop na ye, oyo aza na club na ye, oyo aza na restaurant, oyo mpe asalaka basoirée, azali promoteur, oya tosolola, todéveloppe, tosala yango kitoko. Soki boyepa na nga Will Mukena, votre humble serviteur, okosepela makasi na niveau kosala te, po déjà bino boyebi oyo eza esika ya mindule et puis mpe na oyo babengi mpe the Boss Brothers, Louis na ye moko mpe Ems. Alors je vous donne rendez-vous chaque samedi, serviteur et humble Will Mukena, mignon sexy moponami na bino. À suivre. Baquestion siko nde eza na Ah, bonjour la famille, bonjour, bonsoir. Ernest Bourgeois, programme Oyo. En tout cas, c'est vraiment un grand plaisir de vous avoir si nombreux à regarder cette émission. Émission babengi Esika ya Mindule, oyo bandoleka chaque samedi de 16h à 17h, présenté par votre humble serviteur Will Mukena, le mignon sexy Moponami. Alors, lelo ezali émission émission liboso, première série. Non seulement émission oyo ozala kaka mpona musique te, mais ozala mpe mpona bato oyo basalaka business na bango, oyo baza na barestaurant, oyo baza na baclub, oyo baza na makambo ebele, oyo basala baproduit na bango, balingi bapromouvoir yango. Boya bocontacte biso, bobenga biso, tokosalela bino promotion na ndenge moko ya malamu. Alors nakokende mpe mosika te. Est ce que moyen ezali, régie apesaka kaka mwa temps moko ya mokie? Soki moyen ezali na share nini na nga, comme ça bato na nga babandolanda nga, babandolanda nga mbala moko. Bozela nga nano mokie kaka, nameka koshare yango na page na nga, comme ça bato babandolanda yango mpe sikoyo kaka ndenge tozosola sikoyo. Donc nde nazolobaka, émission na nga oyo bandozala chaque samedi, bino bato na ngai, bandeko na ngai, famille na ngai, bino boyebi kaka tokutanaka de temps en temps. Bon, nazwi mwa nini mwa moke na kobandela yango heure moko. Mais voilà, donc lelo toza na bino awa, toyambi oyo babengaka mokonzi ya rap na kati ya Angleterre awa. Non seulement aza mokonzi, azali mokambi, non seulement aza mokambi, azali mpe nzambe ya rap. Alors aza vraiment sans concurrent d'après moi, ndenge namonaka, azali parmi le meilleur awa na Angleterre awa, surtout na Londres awa, mpona côté ya kosala rap, côté ya performance. Tozali nde kutu samedi passé na feti na ndo host, donc abuki feti na niveau kosala te. Alors je vais aller directement dire bonjour à mon frère Smoky là. Bonjour Smoky. What's up? Mpe nanga boye mokena. Yes. Esepeli kozala ko. Boni yo? Kitoko makasi. Yeah, eloko liboso yango tuna ngai, nayebi yo. Wewa. Bato mpe oyo, c'est sûr, bato bazali mpe mingi mpe bayebi yo, mais ntango so eza na motu moko oyo amoni yo mbala liboso lelo, alingi ayeba nano nkombo na yo, se présenter, osalaka nini na, enfin, na ndenge ya musique. Bon, na baoyo bayebi nga bayebi, na baoyo bayebi te, nkombo na nga Smoky 9278, Smoky 9278. Donc na rappeur professionnel na mboka esika tozali, précisement na UK, mais précisement na London Town. Et donc eloko nga asala yango wana, donc musique no liboso quoi. Voilà. Bon, sikoyo ndenge otuna nabi, bon, Smoky, mpo nini Smoky? Nandimi te ke Le papa na mama babotaki, bapesaki nkombo ya Smoky quand même. Nandimi te. Mpo ya nini Smoky? Smoky parce que eza na film moko boye kombo nango Friday, ebimaki ba 95, bilo moko bo ba 95. Parce que otema nga alinga film yango mingi mpena. Nalinga yango mpena mingi, donc nalota film mosusu te, kaka yango. Donc nayeba makambo nyonso ya film wana. Otema mpe nazalaka mpe mwa fani kosekisa bato, mpo nalinga mpe kosala comédie 3. Donc sikoyo na kati ya film eza na acteur komone Smoky. Donc azali mwindu, aventurier lokola nga. So bakamati bango benganga Smoky, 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 ayokokana. Yo aventurier alors? Nga azala mpe macomédie, nalinga mpe comédie trop. Ah, ok. Donc mais oyebi kaka ndokatisaka Smoky eza na ndenge mpo nayebi bato mosusu babengako smoke, mosusu babengako, babengako smoking, mosusu milinga. Nga azoka cadre ya milinga vraiment. Te, eza kombo, donc bapesi yanga pa bacamarade Smoky. Yango ntango na bana mpe kosala bamusique na nga, banda oluka kombo ya scène. Ya scène. Nameki bakombo mosusu, me bamasi babi te, yo Smoky. Omeka neti komoli. Bon, nameki neti, bon, mpona, bon, namimonaki naza mayele to depuis mimona mimonaki naza mpena mayele, parce que namibenga Cleverman. Donc Cleverman neti moto mayele quoi, mais esimbaka te. Babi te, Cleverman te, yo Smoky kaka. Bakangami kaka Smoky, Smoky, ale tika mpe kaka Smoky. Mais vanda mpe. Donc nakolongolongola ata nameki ndenge nini tu, esimbaka te. Na pale sikoyo bato mpe babengo Smoky. Donc na bamama, bapapa, tina bakini, balokuze, bato tu bango kaka Smoky. Seke kombo evanda alors. Mais sikoyo kombo no vraiment sikoyo, papa abota yo, mama abota yo, kombo eza nini? Bon, kombo na ngai yango mystique. Oh, kombo mystique. Kombo te, kombo na mystique, mais kombo eza mwa mystique. Bon, papa wana, selo papa nanga expliqué nga, ya pesa nga kombo Guy Joris. Guy Joris. Guy Joris. Wana kombo ba intellectuel oyebi. Guy Joris wana kombo papa pesa nga, Guy Joris. Mais ntango na mwana moke, nanolinga musicien moko boye, Edino de Molokai, wa Papa Wemba. Donc Edino wana, soki aye na TV, donc wana sikoyo père aleki nanga moto aexpliqué nga, Edino soki aye na TV, donc nabelaka liboma. Donc soki donc nzunzu kaka lokola Edino. Sikoyo yango sikoyo père aleki na biso mo abengaka kaka Edino. Sikoyo Edino sikoyo nde moto kombo bato tu bayebi. Guy Joris eyebani te, mais Edino sikoyo kombo na nga bomwana depuis ba 4 ba 5 ans, bayebi kaka Edino. Edino de Molokai. Donc na Edino de Molokai oyo pene ya Viva la Musique wana, donc babenganga after Edino de Molokai oyo ya Viva la Musique, Edino quoi. Toprofite mpe na même occasion mpe mpona koloba su makambo Papa Wemba mpe susu esali une année susu, ekokisi une année. Donc vraiment avanda vraiment na kimia, vraiment ye vraiment aza molakisi vraiment na makambo nyonso tout. Rest in peace, Papa Wemba. Donc avanda vraiment na kimia, vraiment. Donc les grands musées bokulaka, voilà. Donc sikoyo, à part wana mpe susu, nalingi otuna mpe susu likambo mosusu kaka na kombo kaka. Tosika na mwa kota kombo nano. Olobaka mpe susu nani yo balabala, balabala, alobaka mwana balabala, mwana balabala, mais ozala na balabala te, ofanda na ndako te, ozala kati ya ndako, olala libanda te. Mposo obi mwana balabala, seke oza ondire bashege, mais oza shege te, ofanda na ndako. Mais ndeni obenga mwana balabala? E mpo na nini obenga mwana balabala? Sikoyo na mokolo wana ovanda na ndako, mpo na mokolo papa na bana, sikoyo wana ovanda na ndako. Sikoyo nakola sikoyo nde na balabala. Ah, ok. Mais balabala yango ezali te ovanda, olala vraiment libanda lokola? Te, mais balabala yango, ntango naoba balabala, nakokende neti mpa na bino, nalalelanga kuna, nakesu kote, donc naolalalala partout, naokende, naolala na ngai. Bapapa mpe baloba eloko te? Bon, nga mpe na âge ya 15 nakabana na bapapa na famille. Nakola nga moko, donc sans papa, sans mama, sans bafamille baza na bango, mais nde nakola nde, bon, idéologie te, fika ndenge esengaki. Ah, ok, ok, ok ok c'est bon. Yango nabiki mwana baba na ndenge nakolelela donc bavi na nde na passe mamo nasala, donc mingimingi na balabala. Donc na sens ono, donc eza teke na voyou nete gangster. Po oyebi ke ebima ondie ke mwana balabala fo eza don don. Nakola nde. Baguns, bambeli, banini, tout ça. Mais sikoyo na baba makambo wana to yali baguns, badrugs, everything is there. Yo sikoyo oleka partout wana. Nga sikoyo nakola, nakola na bato basalaka bamakambo wana nyonso. Donc nakola na balabala mpenza oka mpena bokoke kote moko mpe boye, boke mosika, batrain esili, bolali kaka na balabala. Nakola mpe na baba yango mona na mibengaka mwana balabala na sens wana quoi. Yate nasalaki voyou. Eza oyebika, on sait jamais. Nga nayebi oza no voyou te, mais ntango soki nde bato bayokaka kaka, on sait jamais. Mwana balabala kasi na mais soki olingi oyeba, otuni, okoyeba. Okoyeba so otuni te. Moni, otuni, na explique bato baza bazolanda biso, bacomprendre ke te, mwana balabala yango eza te na ndenge ya voyou, na ndenge mobulu. Yaka kino nde nakolela, nakola mpena na balabala mpo nabeta bashi, tobundisa bambwa, do biloko oyo balabala. Oyo mpena ya balabala tosalamaka na sala yango. Donc nalingaki vie wana mpena ya balabala ya teke babenganaki ngai obe te, babandonanga mpa na biso te. Donc nga moko nde mpena nasepelaki mpena na vie wana, mpena nazalaka na balabala sa motungisi ya papa, ya mama, ya yaya. Donc nazalaka bongo, mais ya teke famille babandonanga bongo. Donc na voyou te na Po wana ndenge obangela manager Karine Kaya, ndenge obangela ye, donc charisme eya ndroit ndenge obangela yo, donc tala. Kaya soki wabandi olingo aomanager te. Donc eza wana nangaki voyou te, aka balabala nanga idéologie ke nakona na balabala. Lo mpe toyaka na bana balabala oyo mpe fo babima na balabala ndenge nga mpe nabima na balabala. Donc ya idéologie ezocontinue nanga sikoyo, nanga sikoyo. Donc babengaka nini? Donc way of balabala. Donc donc definition of balabala yanga. Ah, ok. C'est bon, merci beaucoup. J'espère que vous comprendrez, on a l'explication ya balabala. Botungisa biso. Eza voyou te. Po bato batindelanga message pour te dire vrai. Eza mpe kobeta bato te. Bato batindelanga message no tuna ye na mwana babala elakisaka nini. En tout cas boyoki na, j'espère que moto tindelenga, naloba komona te, mais comprendre que mwana balabala elakisi nini. Donc Kaya Karine, yo oyebi kaka temporiser, donc aza ndenge mwana ya balabala, ndenge vraiment bato bakanisaka te. Donc voilà, donc en passant, je dis aussi bonjour à Ornella Pimbo et non seulement ça, à Belda aussi. Yo oyebi kaka Belda, mama na bana. Donc topesi yo mbote na mosika. Bon, question mosusu ezalaki suna tuna mosusu. Bon, nani parcours na yo, avant na parcours na yo, nani nango apesaka vraiment donc posa ya osala musique? Na toloba na musique, tolonga nano ke okoma rappeur, nango apesaka posa okoma artiste, ezali kaka eza inné, eza na kati na yo, to eza ke motu moko apesaki yo posa wana? Kasi moi na bele na age neti ya 5 ans, bapesi nga na kombo Edino Demoloka. Edino Demoloka azalaki hype man. Donc na kati ya musique dia, donc so nayoki musique, nabeli liboma déjà na age ya 5 ans. Père aleki na nga Valentin ya guitariste, asala bacomposition, atravaille na Boziana. Donc nalinga musique, mais motu bapesi nga mpena posa mpena ya kokota mpena neti banini nanga masa nango bo Espoir Bubebo, Espoir Bubebo leka Aimé Bookson. Donc ye azali Jan Speed. Donc ye nde moto tema nolinga kotambola nde trop. Ye moto apesi nga mposa kokota mwa ba Jan Speed, tokomoyoka ba hip hop, ba LL Cool J, ba Kris Kross, base wana baso bapantalon, ba Jan Speed na banda bongo quoi. Jan Speed, ba Jan Speed. Yayebi nga mpe, nga moko bando bayanga Jan Speed. Donc na banda bongo, donc ti nakoti. Mais Gâteau Bivens, apa bawenge muzika, mpo wenge muzika ezali mpo orchestre mpena. Donc nde naolinga mingi na baswede swede wana, eza babiloko na naolinga. Wenge muzika, baswede swede, bango nde bapesanga mpena mposa neti ya kosala musique te, mais ya kozala kolinga musique, po biso nayoki bango mpena na côté neti ba hip hop ya ba LL Cool J, ba Kris Kross, Michael Jackson. Tona olingi mingi mpena Michael Jackson, Gato bina wa ye. So Gato Bivens nde motu apesi nga mpena mposa. Sikoyo nde mpena keno, ah, nga mpena mpe fo nayembaka. Gato Bivens azalaki awa pembeni na nga, donc epesi nga mpena mposa na nga mpena fo nazalaka kaka motu, mpo motu akangi donc kini mobimba. Donc na cuisine na nga Chardin, tobandi mpe kokoma banzembo na biso. Donc na banda na bongo. Ebo nzembo na liboso vraiment oyo okomaka ezalaki nini? Ezali mpe à peu près bana ba année nini? Est-ce que okoyeba susu? Te, nayebi te, mais nzembo na nga liboso oyo nakoma, vie na nga Aime Bubebo Bookson, mpo aza mpena mwana quartier 8. Donc bavie mpena oyo tokola na bango mpena na balabala moko. Aime Bubebo Bookson, esika ozali, respect. Espoir Bubebo, donc bango nde baza mpena bato bayebi nga. Donc sikoyo nzembo nanga liboso ye Aime aloba nanga ezali ke non, ya nzembo nanga nayemba: tata nanga molobo, mama nanga molobo, yaya nanga molobo, biso tu balobo. Donc wana sikoyo nzembo vi ye meme moto ayebisanga mpena ke ntongo ozali mwana moke, wana oyembaka nzembo wana. Donc selon nga, yango moto nzembo liboso na composa quoi. Ah, donc mais yo oza mpe molobo? Eh, nga molobo. Molobo eza bato ya mboka nini? Wayo wangala, wayumbi, I don't know really. Nga nayebi kaka na from Kinshasa. Oboyi tokenda ba détail wana. Yeah. Donc, Nada. Ok. Donc, ok, depuis obandi sikoyo, combien de, bon, naboyi naloba temps sur album. Te yo kuna yebi kozala album ebele. Combien d'albums osali déjà? Oh, depuis obandi musique na. Yeah, depuis na bandi musique na nga. Bon, biso ba banda musique, na banda ba musique en kala. Parce que toza ba mixtape. Donc toza ba mixtape, biloko ya bongo. Mais album na nga liboso yaka Lingala hip hop. Ah. Ki oyo nga nabengi album quoi. Ba mixtape ezali ba rythme ya bato misusu, neti ba Tupac, ozwa yango, orape likolo na yango po bato bayeba talent na yo quoi. Eza ba album, mais teme eza musique na yo moko te, ya mixtape. Ah, ok. Donc mixtape wana ezali bato bayebi hip hop nde bako comprendre yango. Mixtape ezali nzembo ya bato, yo rape likolo na yango, miso opesi biso bato wana tosalasala. Mais album na nga liboso nde eya mpena Lingala hip hop. Album na nga Lingala, donc mwana na nga mpena liboso nde ye wana. Donc Lingala hip hop quoi. Wana album na nga liboso. Voilà, donc na nga na profiter na nazwa mwa break moke, napesa nano mwa mbote. Yo oyebi kaka mama wana ezalaka bato bandinga na nga, batala nga, bandeko na biso balela mabanga, bacongolais. Alors nayebi ke baza ebele batala nga sikoyo, so nabwaki bango te, ekoma ya kanda pamba. Ai. Mais bino boyebi kaka, Bwaka bolimbisa bamosusu Bwaka nabwaki bango. te, bino boyebi kaka. Bwaka bango, bwaka Système bango. déjà na bana na baoyo ya ngai, bandeko ya ngai, bino boyebi kaka team BCBG. Donc Jean-Jacques Dweme, yo oyebi mutu de moi, mutu na nga na ye moko, the first lady Lydie Dweme, aha perso, sans oublier mama Tutu, Tutu Ngoi, mama 52, ah, alela ba champagne, hein? Yo oyebi kaka baperso na nga, sans oublier commandant Cousteau, bienvenue Bobanza, Sugar Mungul, bino boyebi kaka team BCBG, on est toujours là. Alors to continue sikoyo na masolo na biso na invité na biso Smoky, Nzambe ya rap. Mpo nini babengo Nzambe ya rap? Te, babengaka te. Bon, mpo nini eza Nzambe ya rap? Mpe mpo na nini eza mokambi? Nga moko mpena donc moyini na boye na bakombo oyo bato bapesanga. Bakombo ebele ya bato bapesanga. Mais neti the best Congolese rapper UK, na mipesa yango te, ya mpena keno banome nga the best Congolese rapper UK. Ah, na si Donc Congolese Achievement Award. Te, na Congolese Achievement wana na 2013. Mais nga oyo na the best Congolese rapper na 2005, Grand Lac Magazine, donc magazine de plus ya suivi monene, suivi ya bacongolise. Donc besa mpengo mayimo mpena koma mpena. Donc ngai te. Donc, Nzambe rap mpo nacheke baélève oyo nga Oyo forma. oyo nga na forma baélève mpe ba baélève mpo nga na baélève mpe na mboko. Na Londres te, na mboko mpe na baélève. Tokoma wana, tokoma. Baélève bazali. Donc baélève oyo nga na forma kete napesi idéologie, sala boye, sala boye, po eza moto mosusu mpena wana orapele mpena na anglais. Mais depuis Simo aya, akoma mpe orape mpe na lingala. Be soki orape na lingala te, mais aokotisa ba bamo ya lingala na Na kati, bamiziki na bango. Comprendre? So bato wana bakomi baking, bakomi baroi. Naye mpe nanga na boye king of lingala hip hop, nga roi lingala hip hop. Oh, nga ngo boye na oh bon, emeki nango sens ya komi roi, emeki nango sens. Mais si akomi roi, donc c'est que bato babi, mais c'est que yo faut te bato te, nga Yo moko moko nano. mpena bato te, na biso makambo ya bato to ya nga moko ya po ya personnel. Nga moko nafai mpe na boye na bi te, soki baélève bakomi baroi, bakomi donki, ah, donc c'est que nga mpena, ah, ese nga na Nzambe te, mpo nayebi koma mosusu te. Sikoyo soki élève akomi roi, yo okoma nani? Mais tu okufa, mais okufi mpe te, osala bomoi. Soki okoma nani? King of the king te, hein? King of the king so nde ata king of the king waka king. Yango wana fo Donc nga sikoyo na cheke na bi te ba king of the king, mpo so na bi king of the king, king of the king, triple, eh? Double king ya kokoma mpe triple king. Yeah, ando matala. Ayabika triple king, donc tobokili ka baking. Donc natali kaka kombo nini oyo ke yasukisa bakombo tu na mokili, nga mpona zwa kombo wana, navai na bulu na Nzambe. Donc ntongo yo okomi king, nga nakomi Nzambe. Yango sikoyo Nzambe arap. Leka sikoyo Nzambe sikoyo. Esikoyo oleka Nzambe, totala. Donc soki oleki Nzambe, yo moko ebi lifelo no esemonani ya siri mpo oleki Nzambe. Donc wana kote omoni Nzambe arap ebimela bongo. Eza kombo, eza personnel. Donc nga moko natya, en plus mpe na cheke mpena. Na barappeur bacongolais tout na monde, tobeta masolo ya UK te, ya série ya message mpe naopesa mpe natiki mpe na barappeur tout ya monde bacongolise oyo barapaka na lingala. Nga oyo barapa na lingala, mpo soki orapa na anglais, nga mpa na nga oreprésente British, beta Amérique, nge etalinga te, nayebi yo te, naoboli makambo na yo te. Nga naocheki baoyo baorape na lingala, ke bango mpena bakokufa mpo na lingala hip hop, ndenge nga mpena na sacrifice donc carrière na nga mpona korape mpe na anglais. Nakoti mpe ba MTV, nake mpe banini banini, baamérique banini, nabi te, nga fana teme eloko ya mboka na ngai, langa mboka na nga lingala. Sikoyo na cheke mpe na monde na barappeur to barapa na lingala te, namoni ke te, Simoki mpena baarchive mete na nga mpo eza ba ete na football, Ligue 1, Ligue 2, première si banini, po beta na Champions, po ozala na meilleur na mboka na bino te. Top free free eza automatique, faut bobeta mwa le ndenge ezalaka, bato bayebi mama football. Sikoyo nga na mboka na natali ke bambongo nga nazwa na mboka nataki na rap ya lingala, nateke rappeur moko te. Aza te. Ah te, naoloba mpe yango nabi, bosala barecherche bino mo. Nga nalobi mais bondimanga te, bosala te, mais wana ngai aza te yango. Dongi nzambe arap. Wana nga vraiment nayebi, je suis vraiment très conscient que ezali te ke oyo mpona kotela Smoki, mpo tozalaka na ye temps de temps en temps bo, mais na bato vraiment oke basala vraiment ba spectacle oyo, basala ba shows ebele awa na Londres awa, bien tolobaka na Angleterre awa, en tout cas aza ye moko, aza number one. En tout cas moto mosusu aza pembeni na ye aza te. Donc asala ba playback moko na niveau moko donc ya grave, po ye ndenge azalaka wana, ata soki bozalaka mibale na salle ou bien obengisi kaka na ndako do anniversaire ya bana, bana bazalaka mibale, mpo bana mpe balela ye grave. So bobengisi ye, akoya, akobeta, okipe te ke mais soki Ata aye asali bamire. show, akosala vraiment show vraiment, donc osepeli nango mpe vraiment ya solo. Mais sikoyo nani ya oza na ba upcoming, nani ya show ezoya to eza? Ye bon, ndenge oyobi ke nabeti ba playback trop, yo oyebi mpena mpo yo kutu nde oza wana. Bon, eza te mpo ozala oyo tobeti nde histoire ya mboka. Nga nde na mboka na 2002, histoire na nga na mboka ebandi na 2002. Baoyo esalama avant nga nayebi te, naokaka ba histoire nga mpe histoire eza mwa mpasi mpo nabulaka yango, mpo wana eza ba histoire ya bato mpe fo nasala histoire na nga. Nga nakosa te osala histoire na nga, mpo nde tobeta ba histoire ya bato trop. Mosu avivaka selon histoire ya motu Ya ya ye te, ya motu. Mais nga sikoyo Smoki 978, naobenda histoire na ngai, naosala histoire na ngai. Donc yo ozali moto ya liboso oyo opesanga show na mboka oyo, toyeba invité te ke show nga moko Simoki mpena nabeta show, otunanga kutu okokoka, mais yo te mo oyebi nga deya balabala, oyebi, yebi mpena ndenge masolo ebanda. Opesanga première show na 2006 na Sai Sai Sai. Sai, yeah. Donc ezalaki opportunité ya liboso ozwaki yo bacentre yo, yo cheke, ah, ocentre mpe. Mais avant wana natiela bamobulu ebele, natiela bamobulu ebele, oyebi, mais opesanga opportunité moto ya liboso. Donc tobeti, donc omonike na bete ba playback, donc eya na motu moko tabeta playback, donc nga mona obengaka neti moni kote neti ya baroi. Donc roi ya playback ya ngai. Donc naleki na niveau, donc na nzambe ya makambo nyonso kaka na ba playback ya na moto abeta playback lokwa nga yango. Moni sikoyo ekomi temps ke non, na banda sikoyo live na nga po parce que nakobeta mpe live. Mais eza kaka bamakoki ya moko ezalaki mpena tobika biso bato ya f perso. Sikoyo na minute na makoki ya kosala makambo wana, mpo naza encadré par Santana Mongolais. Donc oyo aleka na balipwa lipwa, Viva la Musica. Papa Santana Mongolais, Santana Mongo Mongo. Santana, donc ye motu na minute aza encadré nga. Donc basoutien atie nga yango moto epesi nga sikoyo power na banda kobeta ba live. Donc c'est que osali neti orchestre sikoyo. Neti ti orchestre mpe. Orchestre vraiment, donc okomi leader vraiment. Te, nakomi leader te, nga na nzambe nga kotianga mambo. Te, leader na ndenge ke orchestre. Te, nalingaka Ah, yo bakoma tina wana donc yo te. tina orchestre nzambe. Ngai nde naboye na nzambe kaka esili omona teki leader kozongisinga susu. Je te jure. Wa aleki leader. Te, oza na raison, Wa Nzambe. aleki leader. Nzambe kaka mba. Ese oyebi ke nako apela na posa nzambe? Ya solo. Yebi yango te? Wana Okwa apela na posa nzambe. Ya solo. Donc nga na kaka mambo ya nzambe esili na makambo te ya baleader banini, nga na nzambe. Nzambe. Esili. Top mbala moko. Donc nzambe kaka esili. Et bon, oza na manager? Bon, Manager, bon, nayebi ke- te, nga na bamanager. Ah, ba manager ebele. Nga manager moko okoka te mpo na trop trop mobulu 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 na sasi nini na Partout, partout. speed, ozo comprendre? Tokoyeba ata mwa ndambo. Management, donc toza na kaya ya kota business, toza na mogroso miyake ya personnel manager na nga, mogroso miyake mi ya moto. Nala ici. Oyebi ye ti? Ye nayebi ye. Le seul master na nga. Donc ye wana ya personnel manager, to wana Onela Pimbo, to wana Guidine Mambote, ye azali ya directeur ya masolo. Donc staff ezali management. Ah, ok. Donc ya bongo quoi. Ok. Bon, mais ate na profiter, nayebi te soki yo oza na mwa dédicace ya moke to fozela kota suka. To nga na Te, nga continuer. kuna na ba dédicace nga Ezokota bana mbala. makambo yango te. Ah, ok, ça va. Ngane na ngane so na bino sa ba dédicace na bwaka na grave Jojo Moya, chef d'état major Sam Kunku. Te, yo komo otala makambo na ngai, kotala ngai te. Te, na otala yo te, na otala. Oh, ocheki makambo. Na staff na nga IV EVS Entertainment. Voilà. Eh, staff esimbi kota production. Donc na mitu na bana na pena bien, ya moi ki no ba projet aliki kala trop te na juin awa live, mais to annonce ngo na live ezoya. Pona esa bien ba playback pena na babetela kaka bana. Ba playback etiyeli kaka mpona bana oyo aza na anniversaire ya mwana, kobanga kutu kote kutu ba prix kobanga no te, mpo bana baza lokola neti nayebi te. Image ekilifanto na nga moko anniversaire ese na ofuti te. Donc bana baza bango nasala bango ba plaisir mpo tala kaka anko Simoki. Voilà, problème eza te. Ok, voilà donc dédicace à toi Jocelyne Mélania Lopez. Sans Automatique. oublier, Squat. automatique, oyebi kaka. Sans oublier à toi mon frère Jojo Mouya. Happy birthday, nayebi ke lobi tokokuta na esplanade kuna, donc tokopanza nteke na niveau kosakana te. Oyebi kaka Jojo Mouya, état major bad boy. Ouais, obligé. Non seulement ça, lelo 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 na pokwa toza na anniversaire ya Fania Star FL Retrouvaille, donc tokokutana kuna lelo na pokwa epa nani na Broadwater Farm, ngam na ko host yango. Donc soki oza na invitation te, koya te. Fania Star, yo oyebi kaka mokonzi ya basoirée, Vanda tokutana na kuna na yo. pokwa. Vanda na yo. Voilà, donc non seulement ça, napesi lisusu un grand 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 bonjour à toi Gino Caporeggi, balobi yo nde le premier fils ya Binadama, balobi Monsieur le Noir, sans oublier Claudia Bakisa, Belinda Kezi. Alors balobi sikoyo natuna sikoyo question moko sikoyo. Tuna Na ba ndenge question bien. nyonso olingi. Na Question ndenge bien tolingi, sikoyo, na ndenge Question bien, tolingi. toloba vraiment vérité sikoyo. Hein? Ok. Vérité, bacombattant bapekisi ndule awa. Bapekisa. Eh, ok, bapekisa, kobanga te, nazoya maleme maleme. Te, mpo bi bapekisi Eh, wana esali tika sikoyo. Vocabulaire alingala, faut tokoma kocontrôle yango. Problème ya te, Smoke. Bapekisa ndenge olobi, ndenge Smoke alobi. Bapekisa. Ça fait je crois ba 10 ans, hein, awa. Eh, 11 Eh, tokende. Sikoyo balobaki ke bato bandobeta ndule awa eza kaka bato bavandaka na diaspora, donc baartiste oyo baza na diaspora. Omoni te ke ezalaki opportunité ya bamusicien oyo baza na diaspora mpo baémerge, babima, bakóma mpe danze ndenge toyokaka baFally, baFerre, bato nyonso to wana tosa nde toyokaka bango? Mais mpo na nini baartiste na biso oyo bazali awa, évidemment yo mpe na kati, bozozwa succès, bozo émerge lokola baartiste wana te oyo toyokaka bautaka kini wana, oyo basala succès sikoyo ke tobina bamusique na bango partout partout? Mpo na nini bozwi, bozwaki nani opportunité wana te, bozwaki chance wana te lokola bapekisi bango pendant 10 ans oyo? Fallait bosala mpe eloko moko, bobima mpe, bokoma mpe danze. Mais namoni ke da 10 ans oyo eleki awa, namoni en tout cas, namoni nanga vraiment eloko te, n'est-ce pas vrai? Ah. Yo moni yango ndeni? Bon, na 10 ans nanga na progressé. Oprogresse. Nabimisi album, naobeta bandule ngai, naopesi na nga non, po toya baartiste ebele. Moto moto akoya awa, yo okozwi place esika mindule. Moto moto akoya awa, Apesa position na ye. moto moto ayaka, fo tunaka sikoyo yo sikoyo ndenge bakombata bayaka te, ame ndenge bakombata bapekisa bamiziki, bamiso bayaka te, yo progresse ndenge wana ekomi mama individu. Mpo nga nakobetela bato, nayeba te banaye baoprogresse, banaye baoprogresse te. Mais ngai nayebi kaka kino depuis na temps wana na progresse, po parce ngai nazali na chance moi to bandaki koya na no bete balever le rideau na bango. Yango opesanga mpe ampleur mosusu mpe mpe ntongo naleva rideau ya Koffi Olomide na 2005. Donc moi na 2005 namaka meilleur rappeur déjà, naleva rideau ya Koffi Olomide yavi nanga JB mpe tokenda kotourne na VJB mpe na mokolo mokolo omona kaka o check, ngai nakenda ne tourne ngai Smoki. Yeah, check ve nanga check ayebi ngai ye mo. Ah, video ozali na 16 ntango aprésente sikoyo, toza na rappeur na biso Simo oyo ozalaka, Nayebi, ozalaka te, nayebi, oyebi tv. Nayebi. Sai sai vinga JB Mpiana eza lokola neti na Amérique Arkele aprésentaki na mosusu tobengane de de game. Nga deya baseri wana déjà 2005 VJB déjà nakenda nde batourne, nga deya batan wana déjà. C'est bon. Mais ntongo asali te, sikoyo na 10 ans wana, nga mpe na progressé etaki artiste, na bisa album, nabeti kuti na balive. Mais sikoyo ndenge nini? Problème eza te, nayebi, ngai nayebi ke oprogresse ndenge wana. Sikoyo Mais sikoyo na bato oyo, sikoyo bato bayebi yo te. Nazoloba sikoyo, ndenge nini musique na yo sikoyo ezoperce te, ezokende te te? Po parce que na sens wana, po parce que na mboka oyo moi mosusu, ntongo olongoli eloko, faut remplacer te. Balongolaki, baremplace te. Sikoyo nde toza na mboka oyo, baproducteur oyo adanze banoluka bato bakombo neti baVGB Mpiana, baFally Ipupa, baFerre Gola, baHéritier Watanabe. Donc baproducteur wana bazali, mais kwa kope wana ekufa. Biso sikoyo nde toya boye, toza nano bakombo minene te lokola baproduit baartiste wana oyo bango ke ayebi ke so mpena te. Mais eloni bokosala po bokoma na kombo lokola bango? Kasi bato baproducteur fo bazala te. Bato wana ozoloba, baproduira bango. Mais bato na babandi kaka te ke ono bayeka na quartier moko, kaka bazwi ka motu moko, baye baproduire ye, baomoni déjà partir ya mosala na ye nde babendi ye. Yango na koma misala eza yango na bato yo toninga na pourquoi ngana, parce que okota baproducteur, baproducteur baza te oyo akoproduire, tu understand? Mbongo mpena eza te na kati ya game. Baartiste ozoloba wana, babengisa bango awa mpo bapromoteur batie balaya baje, bafuti bango bambongo bani bani. Siko biso awa la mosusu towana na niveau ya bato wana te. Moya batya balare na bango eza te. Siko tokosala masolo ya effort perso. Moni effort perso, yo moko producteur, yo moko makambo tu, po producteur baza te oyo bakotya balare. En plus mpe nde eza na olinga olinga te, na mboka nyonso baartiste oyo baza ba up and coming neti biso nde tozalaki ba up and coming na mingi, tosi na come up e toza ba up and coming. Omoni, ntongo nalobi ke vieux Koffi aye, nga na leva rideau, esi neti un plus na carrière na nga. Nalevaka rideau, lelo etikala na kati ya CV nangaki, nalevaka rideau ya vieux Koffi Olomide. Vieux Koffi Olomide so otuni ye, Simoki ayebi mpo nalevaki ya rideau na ndule na ye. Vesi mpe so otuni ye, ayebi. Fally mpe, ntango alingai na 2006, moto anga aleve le rideau na ye ezalaki ngai na lifeti, mpe omonaki batiaki mpe na motema bani. Donc ayebi Simoki mpo parce que Simoki alingai aleve. Mais siko ntango bobomi nini wana, elingi mpe biso mpe baoyo tobandaki koya, tosali nini? Tofreiname, po parce que ata na mboka oyo oyo chipmunk, ntango topesa exemple ete 50 Cent azoya na mboka oyo, baotala babi: "Ah, na mboka nani aza na mwa succès ke oyo soki tokotia mpe na 50 Cent ebenga oyo Chipmunk? Ah, tobaka Chipmunk, totya ye mpo esala mpe Chipmunk. Ah, Chipmunk akobeta na 50 Cent." Ezala toujours na baartiste moko ya likolo nde bango bakorécupere, baoyo ase bamataka bango. Siko biso bakata, bakata ligne kia kia. Donc sikoyo na miso totikali boye, biso moko afo tobandaka komeka e mpe tomeka boye, toaloka bacraps, tozobendanaka kiaku kiaku kiaku. Sikoyo mutu mpe ah mpe baartiste mpe batali babi: "Ah, bakomi yango obetaka musique ya lokuta." Nzonzing azwi kaka, atia nini, abeti na ye kaka. Donc bamusicien mpe bazokoma bango banzembo na bango moko te. Donc nini, donc industrie, donc nameli kuna mpe. Ok, mela mai mpe wana mwa moke. Voilà, chers amis, bino boyebi kaka eza ambiance ya émission ndenge ezalaka. Na ndolo tosouffrir etaki baartiste. Na ndo balabi eza smoki, na ndo balabi émission na biso oyo eza kaka mpona baartiste te, eza mpe mpona basapeur, mpo boyebi kaka, bino boyebi kaka ndenge ezalaka, musique ekendaka de pair na sap. Bon. Alors tokobenga mpe, tondozala mpe na occasion mpe tobengisaka mpe basapeur baya mpe, mpo eza art, kolata mpe eza art. Bon. Musique mpe eza art, baya balobela mpe art na bango. Et puis non seulement ça, nde nalobaki nani liboso, eza mpe ke nani babusiness, bato baza na barestaurant, bao basala baevent na bango, bobenga biso. Aza na produit na ye oyo mpe alingi, mpo bamosusu bazala mpe alingi amisala ye moko, amisala ye moko, nkombo na ye yebana, bato bayeba ye. Benga biso, tokosolola, tokodéveloppe, tovandisa yo, mokili eyeba. Mabanga. Ata kuna ndenge ya libanga obia na ndenge aye mpe kaya avandi ye, nalingi nayebana, naya naya nakosala boye, naza idéologie moko, nasala boye, viens, benga biso, on va parler. Et par là je veux dire bonjour à Aimé Bositampene oyo ya Couloir des Stars, et non seulement ça, il y a Boss Brothers. Aimé Bositampene, Ems M M Ems, le meilleur, balobi ya Le meilleur. So totali mpe Ems mpo ani, tokotala Stéphanie La Rose te. So totali Louis Boss, tokotala Cynthia Kams. Ah ouais, so totali mpe bango nyonso, tokotala mpe Papa Mputu, totali mpe Mama Mputu, totali Fifi, totali Fefe, totali ma famille, totali Anto, totali Chanto, totali Biti, totali Thierry, totali La Taille, totali Claudia. Donc bino tout, topesi bino bambote. Oyebi kaka, motu na bino azali awa mpona kosala émission. Kitoko, bato basepela. Alors Smoky, yango tunu na bi, est-ce que ndenge yo omonaka musique na biso awa, ndenge bazoloba, enfin ndenge bato balobaka, ndenge nazolinga na mitya na ndenge ya bato nyonso tu? Mais ouais, communauté, hein, communauté. Est-ce que yo ozomona vraiment que musique na biso mpe ekiti ya solo to par rapport ya ba Ivoirien, ba nani, ba Ghanéen, ba bato mosusu wana nde baye, ozomona ke musique na biso ekiti to eza kaka place ezalaka? Musique na biso? Ah, musique na biso en général, na rap mpe eza na kati. Rap no, rap no ebimi te. Nga nde nabimisa rap. Oh. Totyaka na mpona nga nabimisa yango te, ebima nde. Ok, ça va. Ok, totyaka musique na biso en général. Yeah. Rumba soki elali par rapport à bamusique ya monde. Bon, par rapport à musique ya monde, boza moni rumba sikoyo nde eza wana. Bato basala yango tilo, basala yango kaka ndenge basala yango. Badevelopaka yango te, babolela yango te. Soki nde basala yango kaka ndenge basala yango. Sikoyo yango basala yango kaka nde mpe basala yango kaka. En plus mpe nde eza na musique mpo bima mpe mo mpe eloko mosusu tobomba musique na biso bima eza ba DJ. Ba DJ na biso bacongolais babetaka na bafeti. Omona DJ, mais ye abetaka nde kaka na feti, babengisaki ye na mariage moko boye ya DJ. Soki toza ba DJ bacélèbre te, neti omona baamérique baa na ba DJ Khaled, banza bana ba DJ Abrante. Donc nayebi te, siko faut toluka mpe faut ba DJ mpe babose bakota mpe na ozomona. Donc DJ odoko ozomona mpena kino DJ mpe ya moto ya mbongo fier mpe do bakotaki mpe ataki bamillionnaire. Siko biso ba DJ na biso nayebi te, ba DJ afeti kaka. Donc na ti sikoyo naomona te DJ mo boye aconfirme nga ke non. Bon, ya na DJ mo nalingaka mingi, nayebaka ke ye DJ Linzo, nayebaka nalingaka ye mpena mingi na maki na bamix banini. Namona mpena ke ya na chance ebele mpena na ye moko abule mpe akota radio. DJ Linzo. DJ Linzo, mais te aza mpe kaka DJ biso mpe ya congolais na miti oyo ba DJ tu bakaka na bafeti yango. Moi mpe musique na biso mpe moyen émerger mpena mpe na monde ya te, mpo tana ba DJ mpe ya monde te, po DJ moto asalaka musique. Yo moko te, ngai mona fâché na ba DJ na biso babeta musique na ngai te ti lelo. Bamasa ba DJ mpe, mais babeta mpe musique na yo te. Elekela masa no mpena DJ babeta mpe musique, mais okomi so, oh, best rappeur, mais musique azobeta azokosa ngai. Ozo comprendre? Donc ba DJ mpe donc ata na feti ou bien na nini, donc ba DJ abeta ndule no te. Omoni, donc ba DJ mpena oyo nga na oyo bato bayebisanga ta babetaki mo bamusique no eya kaka DJ Linzo na DJ Serge Badiama. Oh, ya solo? Voilà, de DJ oyo nga nayoka motu mosu ayebisi ngaki: "Ah, Smoki, DJ Linzo abetaki musique na yo." "Smoki, ah, toyokaki musique no pa DJ Serge Badiama." Moi deux fois, moi trois fois. Bango nde nango believe, mpo soki bato yebisi na bango nga te, nga mpe fo nayoka moto ayebisi nde nga te. Donc eza mpena, donc elingi bamusicien, ba DJ nde bango nde bakozwa miziki, batranspire yango. Nde omonaki ba afrobeat oyo bana ba DJ, bana ba BBC Extra One babeta ba afrobeat show mobima, afrobeat ale bamindele mpe bakoma mpe kobeta mpe ba afrobeat. Siko biso mpe faut tokona ba DJ a bayaya bosala makasi, bokota na baradio, bokobimisa mpe musique na biso. Musique na biso ebima ndeni avec ba DJ bafeti kaka? Donc faut yokaka musique ya moto, faut okeka na feti. Voilà, Smoky a raison. Asololi na nga nani recently. Natiaka yango na Facebook. Atiaka na Facebook na ye ke ba DJ na biso batiaka musique na ye te. Mais nga nazoloba na ngai. Nakutana mpe na mosusu, natuni bango: "Mpo ya nini botiaka musique ya Smoky te?" Bon, kaka ndenge olobi, bango mosusu babi: "Oh te, totiaka, mais ntango mosusu le totiaka ye azalaka te, ou bien ntango mosusu bato bayebisaka ye te." Mais botiaka musique ya Smoky. Ngai nayokaka musique ya Smoky na CD na ye. Et puis non seulement ça, Smoky so azosala performance na ye, en tout cas musique na ye ebetaka kitoko moko kosaka na te. En plus opesa biso bavaleur, obengisi mpena Simoki maki tu tozalaka mona tebo na yo ezali mwa nini na yo ezali mwa nini. Ozomba yo moni mpe mosu nami mpe kofacile mpe su na bacommerçant na kati ya business, mpo eza esika mindule bacommerçant mpe bakomi trop na kati ya masolo oyo. Azopesa baartiste valeur te. Artiste fa osenge na mai yo moko organise te. Oyebi teke artiste wana mongongo nde kokauka ntango azoyemba mpe ntango azorape, fo asenga osu na mai. Yo moko azotelemela babiloko wana tu oyo ezokodivalue biso baartiste na mboka oyo. Ozo comprendre? Donc bazopesa so valeur te taki baartiste. Soki bolingi biso tokóma na niveau likolo, ndeni bakóma na niveau likolo? Nga moko artiste, sikoyo nasali musique, ok, nasali musique, nakoti so nasali musique, nazwi sedango, natiola chambre na nga mo, nazoyoka yango ese na osala na misombi lisusu, nga moso na mipesi lisusu valeur etaki artiste. Mais c'est longtemps okende ya donc no na DJ, na ba DJ so bapesa so bavaleur te, babeta musique na biso, bapromota ndenge moko bakobengi so boye, fo osenga bango: "Can I have water?" Water. Je te jure, tu as raison. Non, yo mona mona fâche na ba Facebook, lolo panza kaka. Calme-toi, calme-toi, calme-toi. Balabala, balabala ebima te, balabala ebima te. Tina melaka mai. Alors, mamuso epesaka kanda. Bonjour à toi Guigui Bokole, anniversaire na otoleka kala mingi te. Et puis bonjour à toi JC Emungu, Patou Makungu, Marie Umarolo, BB Wi-Fi, happy birthday to you. DJ Igwe, yo yebi kaka. Balobi mikolo okomi le vieux. Mwana tanga kombo wana eza te. Ve gege. Te nga natangaka kombo wana Gege, te. ah, olinga yango te. Et puis staff bato pamba, moleki nzela, Smoky ye alobaki nakozonga na question wana. Zela. Donc moleki nzela, tonton Ndoyi na nga moko, le mignon garçon. Adler, Chico, Souve, bato pamba, napesi bino mbote. Queen Latifa, DJ Leo C, bino boyebi kaka donc mo grosso miyake, DJ Kula Boss, bato na bino bango oyo, bino boyebi kaka bosoutenaka biso, esala biso mwa bien. Mais avant tokenda na likambo ya rumba ya moleki nzela, nana tunu nanu na te, vumi nakenda na ya rumba nanu. Mokolo nini obeta rumba? Tonton atunaki nani ya moleki nzela, mignon garçon atunaki mokolo nini Smoky okobeta pe rumba mais na ndenge ya rap. Est-ce que okobeta yango pe? Bon, nakobeta rumba mokolo mpenaki non. Omoni un mosusu na vie, hein? Na vie eloko oyo olingaka mingi, faut ozala satisfait nango. Omoni belaki eloko nalingaka, en tout cas c'est bon. Omoni na ndenge omoni nga neti ko ki superstar nalingaka yango trop. Namonaka soki na superstar ekopesa nga ba opportunité nasala makambo boye mpona bapeti na nga bana balabala, mpo nga susu nanga ezala nde mingi bana balabala. Po wana nde mpena religion. Na bapeti be bana baba bazosouffrir, basi nakuta yango na nzela, o pepelenga chicken and chips, ah yo sikoyo donc bayebele basouffraka. Loba na rumba, lisolo ya rumba. Sikoyo ndenge eza wana, nakobeta rumba. Mais rumba nakobeta to mpe namona na kiti Kin, navandisi lingala hip hop. Biso mpe toréunir. Po lingala hip hop na Kin eza bato bazorape ebele na lingala, mais bazosouffrir mpo parce Nzambe no akiti te. Donc Nzambe fa kita. Moni bachrétien bazelaka Yesu azonga. Donc kini barape baozela Simoka ya oyo, mais eza omo eza spiritual, bino bocomprendre. Bango mpe bayebi te ke Simoki fa ya. Napesi bango message ke bayaya, bozala bino à l'aise, Nzambe azoya wana. Nzambe ntango oya, lingala hip hop ntango evanda ape nabeta bino barumba, ba afrobeat oyo to bolingi nabeta, na kobeta. Mais na minute oyo nde tobeta masolo ya lingala hip hop. Ok, sikoyo ndenge yo ozala boye, ndenge enfin awa na Londres, awa totyaka kaka na Londres awa te, na UK, pesaka bato misato oyo oyo babetaka bon te, so baza ebele oyo babetaka genre ya musique neti ya yo, oyo oyo omonaki baza oyo baza enfin baza babetaka bien. Ti yo ozoba neti bajeune be lobaka. Te, bajeune oyo babetaka rap lokwa yo. Ti ya rap lokwa yango okoka te. Bon, ok, ça oyo babetaka obetaka na pure lingala rap lokwa yanga te. Oyo babetaka à peu près lokwa yo. Ba à peu près ba musique à peu près. Tenga musique à peu près te, ninga abetaka lingala ye. Mais nani, comment nani, comment nani? Zela non. Te, zela nga naloba. Nani, comment nani, nani, comment nani, DLC Soldier abeta rap. Zela tanga na bakombo, zela nani, nani, comment écoute, nani, OP abeta rap. Et puis nani, nani, Zoro Ghost abeta mpe musique ya bagenre wana. Te wana tuna soki eza bagenre ndenge moko te. Te, mais bango soki wana otenga na ba part time. Ah, ok. Ba sometimes ya ba part times na ba sometimes mo bomoni mo bomonaka bino ye te. Donc oyo totanga bakombo wana, Zoro Ghost kutu ya wana motu nanga ye kutu mama rap asala yango kaka na plaisir. Nde aza boye, so ayoki nga ayebaka esimo alobi na réseau, parce que donc le seul master oyo soki nga nake na Birmingham, oyo ayaka koyamba nga, oyo nga nalingaka ayambaka nga, eza Zoro Ghost. Donc Zoro Ghost, donc ye moko na mito azebiki esimo koyeba na mamba solo ke ye rap na azala na azwaka yango siri te lokola neti nga nde nazwa yango siri. Ok, avant tokata, mpo basalanga déjà signe ke kala mingi te tokokata na yango, tuna question ya suka. Nayebi biso réponse selo bato olobaki. Te, olobi ke basala baza ba part time. Nanga explique mpena moko moko na bango. Te, ebongo sikoyo nani, yo na Opi boyokana te poni yo na Opi? Te, Opi toyokanaka na biso na ndenge akoki bongo. Donc c'est que bosalaka bosala ba buzz alors? Te, to ah buzz ni basalaka buzz na moto ala buzz, moto ala buzz, tosala ne buzz. Bon, sikoyo na bino mbaye nango aza na moto ala na buzz. Na bino mbaye na aza nango. Ya na shopkeeper, ya akoma shopkeeper, shopkeeper akoma koteka, akoma chayer. Opi bokotaki zo bamiziki te wana chayer, donc chayer bilama bakayabu okoma wana chayer. Arapakala makayabu. Te, ye ye ndenge Opi vombe abeta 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 Combien de kilos? Abeta mama rap ya ondingi tondingi tandingi tout ça keba moto asala wana te na Congo. Oh, yo te shopkeeper. Moi shopkeeper. Opi pena shopkeeper. Donc ya pena certified shopkeeper. Donc opi pena donc ya tika donc amisa amisa no sala rap ita no sala lingala techno. Wana eza lingala rap, eza lingala techno. Feu rap. Moto opi na soki azoyemba ameka banzembo neti na anglais. Anglais mais oyo neti kimbala. Mais arapaka ntango arapaka oyo namonaki aosound bien ya na kikongo. Oh, nayebi moto yo fako rapala kikongo nga nalinga naesala mwa balingi te ya lingala te mais ata kikongo ezaka langue na biso na lingala backward backward te mais te na ndenge boye fo tobeta masolo bato baosala opi asalaka soki barape te akota moto asimoki elegate makasi trop akota mpe na kati ya shop ekame ekanga pa akoma oteka bamakayabu bambisa kokauka na baseda bapirate opi mwana popi hmm. ya koma mpena moto baswab oteka bapirate babilo mwa bongo ya tika ye bamamuna yango wana ah, boza na bino wana ezaka makambo ya ndule opi aza vie omoni opi vie apena ah, vie donc opi akozala akoki ba 50 opi nomona bongo Ok, ba 50. Mais j'espère que musique na biso etikala ndenge ya eh, ya loyal. Eza te ke ono ekoma. Boyo tokomi kobundi te. Nga nabetaka bato na rap. Nga moninga natika kobunda neti kobeta bato na age ya 18 ans. Mhm. Nabeta bato na na 36 ans natika kobeta na age ya 18. Sikoyo nango obeta bato na musique. Donc oyo tokoya na mama lingala rap na obeto mm. donc foya pena na respect o respecte nzambe mm. nzambe alingaka babuzoba te mm. donc soki oza na kati ya game oyo na ndenge bavantike ngai nakapa na linga o respecte nzambe te okozwa chicote ya nzambe omona mlaki no te ya na motu mo boye azwaka mama lingala rap o serré tosacrifie vie likolo ya rap ya lingala chicote na chicote na lingala rap motu kuta ya kutu te bozalaka kutu bozali Ok, c'est que tokomi na suka alors voilà, je vais na dénoncer nini euh, désannoncer pardon nini euh, nini euh, show na biso ya lelo. Merci beaucoup Smoky na présence na yo. Mais musique Tosepeli mingi. Moi vidéo. Yeah, je crois régie ekobwakela biso yango lelo tokosala nani ya suka na biso. Merci à vous tous, merci à Boss Brothers, merci à Ems, merci à Louis oyo ezali studio ya Sepela TV, Boss Brothers TV. Donc merci na bino surtout Jean-Jacques Deme, team BCBG, Lydie, Tutu, merci mingi, Cousteau, bino boyebi kaka bienvenue Bobanza, Fanya Star, tokokutana lelo na soir. Merci beaucoup. Ciao et eh, à samedi prochain. Bye bye. Yo olobaki So, Chinese. Alors avant sikoyo tokabwana mpe sikoyo ndenge ya solo vraiment nalingaki napesa maloba ya suka epai ya invité na nga napesa honneur wana asala mwa message moko ebongo na nsima toleka smoky à toi ya bandeko ba bolingo thank you very much nde bocheke biso merci mpe na communauté mobimba nga sans bino mobulu donc communauté nga nalela bino fort donc napesa mpena bato basponsorsaka nga mpena donc euh, salon source divine gidi mambote ornela pimbo donc wana mpena chef te na masolo donc euh, de bache restaurant de bache donc euh, euh, donc euh, sœur na nga donc mama senga nde mama senga nde Mama 52 ya président, ya commandant Cousto, oyo nga abengaka Cristiano. Donc Cristiano na Cousto nde epesi Cristiano, Cristiano. Donc bino boza danze mpena, meilleur couple na nga. Donc EVS Entertainment, donc maison ezosimba masolo. Donc bobosana te, na mixtape ezobima, projet ya sika, the biggest project ezobima, mixtape. Donc elinga na hip hop naye na CD te, mpo nayebi ke bomona mona yango déjà ebele. Donc bokeka na ba iTunes, ba Amazon, bokosomba CD alinga la hip hop. Donc video ya sika alinga la hip hop eza deja na YouTube. Kala to bomona yango partout na bakini, donc partout, donc ezala partout na Basepela TV, everywhere ekozala. Donc thank you very much for watching. Mpena nasepeli mpe nanga boyi mokena. Thank you very much. Première émission on air, bandeko na ngai, mpona makambo ya miziki. Tobeta miziki, mais miziki epesa mpe na compétition nango. Donc moso omoni Smoke azo azobengana bafaux rappeur, bomitungisaka maka te, mpo nazala mpona kobengana nyonso mabe. Naloka pasteur, Nzambe alingaka bamama mabe te. Yango moni oyo te mabe, nazo kobengana bacarte rouge. Donc voilà, thank you very much for watching. Donc Sepela TV, toi awa. Merci beaucoup, bon, merci beaucoup à tous. Donc ne bolandi émission na biso ya lelo, ezalaki série numéro 1 avec Nzambe ya rap, Smoky la Smoky 9278. Alors soki tolobaki makambo mabe oyo esepelisi bino te, bolimbisa biso. Bino boyebi kaka toza bato, mwa liloba lolemo ekokende mpe etengami mwa moke. Alors eza mpe émission na biso ya liboso, toza mpe baprofessionnel te, mais tozokende nzela ya baprofessionnel. Alors so omoni mwa baerreur mwa mike, eza mpe live, bino boyebi kaka, bolimbisa mwa moke. Prochainement on va arranger. Merci beaucoup de nous avoir suivis. On va se voir le samedi prochain de 16h à 17h. Merci beaucoup, bye bye. Bonsoir les amis, bonjour. Ernest Boyamba ngai, oya bino, Will Mukena, le mignon sexy mokona. Alors c'est sûr bozokamwa, bomoni nga na micro na telemi liboso na bino, ebokamwa te. Boyebi so émission na nosala kala, esika ya mindule. Donc ezongi sikoyo susu na temps. Alors esika ya mindule ezali émission oyo ozala basé sur les artistes oyo bazoprogresse awa na kati ya diaspora, surtout en Angleterre. Alors nakosenga na bino baartiste nyonso to oyo azolandanga, oyo ayebi kaza artiste ou bien oyo alingi akoma artiste, boya boluka ngai, bobenga na numero ezali liboso wana na banda koleka chaque